ba na nzambe bolemba te na kobondela boyoki ndenge maître alobi ba o ba esprit faible nde bazwa makana makama. Étoile nangande batale mobito yo étoile nos étoile moko boza makasi fo okoma maître spirituel po okosala makambe belé ko leka biso bakuwa banina bamkuwa ba goril basayela ngai basala ba cérémonie bakosanga na banzungu po pesa ba kisa bitumba. Soit ba maikari be kanka ezali ba abe mutatangi sara biso connaissance wana. Pour l'église catholique ndeko mona kana eza ba secret belé bango ndi ba simbi bible eza ba chrétien belé ba pisom so tel na bible pisom ekoma na 200 mais na spiritualité ou biso totanga na catholique pisom ekoma esuka kiti na 502 pages. Na commune mususu te ba pasteur bazara ba rosi ba bakis bandaka bokanga na limete moko a te voyant comme ça wana eloko te wana voiture te ozana ndaku te pona oya bo ba otikuti kozole pa weekend kiako Montréal siko yo moko na nozana ono boye siko yo zo pesa batu makambu bongo yo moko kozwa makambu te do bisa ba pasteur tozana bisoka ndenge moko me biso neto za likolo na bango po biso toza ba mettre na bango spiritualité il auto za les a biso te toza ba passager za mokili nde ezande ya diable nde nzambe na cheki satana ba esprit ba ko fanda nde ana mabele a pesa ba chance misala yo spiritualité na openza ya makasi zani Tarmas planète vanétique na kombo na ona ndenge zana ibimisa na na planète ya mai. Très heureuse de vous voir assidus, scotchés dans vos postes téléviseurs pour suivre cette émission Bokundoli avec votre humble servante Elfie Malila. Donc je suis là pour vous. Donc nous sommes toujours à la province du Congo central, comme je vous appelle, l'Nzambe de ma chaîne, l'Nzambe de Elfie Malila. Donc c'est grâce à vous que chaîne O comme na ba maximisation et belé boy. Donc je sais que vous êtes très nombreux devant vos postes téléviseurs en me regardant. Donc je vous love, je vous craque. Nalingi bino fort, nalela bino fort. Vous mes nzambe, comme j'ai dit, 4000 quelques abonnés grâce à vous dans moins d'une année. Donc c'est grâce à vous que cette chaîne les a existé. C'est pour cela j'ai vraiment beaucoup d'estime, beaucoup de considération envers vous parce que binonde batbosala que chaîne Oizala malgré tout en province, malgré tout ça la bambo quand même na ba maximisation na bino na ba jom na bino na ko aimer na ko lingangai na ko linga ba émission on a tchela rabino et ngo tozo matakaka aimer, liker, partager, abonnez-vous, partagez. Vous savez que cette chaîne ezaka chaîne moko ezana na déontologie nango pas de bouzo ba déontologie makam vraiment ezalaka éducatif, pourquoi pas vraiment ezalaka pour na prévenir ezalaka pour na komeka un peu ko conscientiser biso. Merci mingi bandeko balandi ya Malila Show Télévision toza toujours na province ya Congo central biska pito sala ka mosala biso biska pi o ngala bengela ka bino banzambe o bondima ka mosala na ngai na ba jom na bino na ba commentaire na ko s'abonner tozali awa na province ya Congo central makamuzaka ko bota makamuzaka ko ya toza ko lala ko lamuka tozali ko découvrir makambu ebele lelo na plateau na biso ya Malila Show Télévision to ya mbinde ko na biso moko mona pe ya province ya Congo central azali jeune na biso na bino to koyeba ye azali nani kombo na ye maître Ousmane azanani asala ranini na yende to meka pe ko solola na yende to meka ko décortiquer ce qui vraiment toujours ba maloba moko avec Montréal le weekend qui a ko mwana ndoi ya maire de la ville ya Mukolo akoyi ko panza nteke bande ko ba mona déjà maître Ousmane o azali invité na biso na poko na lelo. Bonjour maître. Oui, bonjour maman journaliste. Bonne santé. Santé vraiment kima na ngolo ya Nzambe. Ozobang sangai. Tena zobang saoka ezabila mana lati na yeka pona sala émission. Na yambi ona ndako na biloko otikala te. Te biloko otikala te za na ngoka émission esili na ngona ya osala msala te mena yeka ko pesa ndeka ka message na chaîne na yo awa o ya YouTube.
Merci beaucoup Maître Ousmane. Maître Ousmane aza wapi, avandi wapi? Maître Ousmane abandeli na makambo na ye wapi, bomwana na ye wapi to bandana na wana parce que na komona obo oza très jeune. Il fallait rolanda nota ba étude, il fallait to ça nota métier mususu mais okomi maître nandeni. Oui, nazali maître spirituel et logo sala ki pona bandaki musala ona âge ya 12 ans et logo sala ki pona koma initié na makambo o etali spiritualité parce que na kala babanda ko beta ba match to no beta ba match na kala babundisa ngai babundisa ngai na kina ko luka kisi ya bitumba na luki kisi ya bitumba bapesa nga demo moko boye ya bakuka o ale ba maître spirituel o bapesa nga bango pe ba ya ko laksa nga tiba mabio o ya ozwa ko kinda photo initié po ko ma maître spirituel o ya ka suko ko zwa te pa na biso me yondo inisa ka bato yango pe lelo na koma pe maître spirituel o babengi na kombo ya Ousmane na kati ya Matadi a oza âge ne oui âge na nga naza na nga mona moke naza na nga na 22 ans 22 ans papa na bino na mama na bino bazana bango en vie oui bazali en vie bayebi makambo sala oui nga partout dans le monde bayebi mareto bala liboso nde na leki na chaîne o balandaka nga bayebi déjà présence na nga nde na zabo maître spirituel Ousmane o apesa bato ba solution apesa ba pasteur ba solution ba musicien bato ndenge na ndenge o bayaka ba contacta nga bazwa ba solution itali spiritualité. Maître Ousmane lelo to yambi yo na malila shona yebi ke olekaka na o déjà na ba chaîne mususu mais lelo ezali découverte kombo ya émission na biso bokundoli to lingi to découvrir yo 22 ans est-ce que tanga ki classe pourquoi pas tango bande ko kende ko zo ba kisi wana to ba yebiso ba initier oboyaki posana nous jeune 22 ans zana mona muke. Oui, balobi tout ministère reste membre par rapport à quoi un a qui déjà dans la première porte na geluka ki se bitumba na kuma déjà membre na bango. Ba ko inisenga pour examiner la classe les arrêtés tous en la première primaire au sauter mbala moto ki mbamona na première secondaire izalaka. Il faut battre oleka étape par étape spiritualité pesande wana. Donc na leka ki étape par étape type le ba benga maître spirituel na minute o. Ça fait combien de temps bandi makambo? Oui, makambo o suko na bande on a yo zo initiation suko na zo initiation na 2014 na zo suko initiation pour na koma suko maître spirituel na koma pesa ba solution banda 2014 ti na moment o na za maître spirituel. Siko eza ya ba musulman bonganga eza nini yokuta na kana laisser faire yemoko to ndeni expliquer na. Oui, na monde invisibilité mutakuta na kana laisser faire azate par rapport à quoi pour laisser faire azali ange de la lumière azali seigneur na enfer wa benga mutakuta na sata azate biso tozara ba maître spirituel donga na tangi ba makambo ebele na leki na ba maekari ba rose ko ben kaka ba kabal na leki na luki ba connaissance o etali spiritualité na leki soti na islamique na leki ti na bokoko o etali coutume pe na yebi makambo o etali coutume ya bokoko ya ba ancestral na yebi ko sala ngo pe na pesa ba déjà ba solution. Siko yo spiritualité na yo eza na côté ni na bokoko na islam na maikari na rose croix na ni spiritualité na yo tant ba introduire yo tant ba pesio bankambo nyoso ba pesela ki yo na spiritualité ni. Oui, chaque maître spirituel partout na kenda en la initiation na nkanka na zo initiation wana ba initier ngai na leki na nkanka na Yesus na rose croix na yo zo initiation na Yesu na kabali na zo initiation na coutume pe ba chef coutume ba initier nga ba ko isenga na nzungu ba selenga ba prière ba pesinga ye pouvoir na pouvoir o ba pesinga to be connaissance o nga na za nango ka o mutu soka contacter nga soki yo oza mutu moko ba eza makamne eza te ba demo mutu ba kosala o musala na kobenga ba ancêtre to pe ba koko nde ba kosala o musala mais vrai coutume eza la rende coutume o eza ancestral pour ancestral eza la nango na ba sacrifice ya ba tout te poni eza coutume ya ba famille wana donc ba ata ba sala musala ndenge nini retour moko eza la te retour eza la ka par rapport à quoi retour eza la ka par rapport ya ba demo pour demo bino ne boza famille te ayo que signé pacte pas na il faut qu'on respecte mibeko oya kolobelo mais na coutume ko respecter to peut respecter te ba koko na yo te ba ancêtre na ba ko peso ka solution o etali spiritualité skoton ba initier ki yo wana ozaki mo amki okindo ba kisi ya bitumba kaka obeta ra bato.
Oui, parce que babundi sarabiso, babundi sarabiso, yangonde batu na mona bango bazali na bakisa bitumba, yango biso to na ko luka bakisa bitumba po biso na bango to ko ma commerce na ngana yena ba mettre wana ezani ma spiritualité au ko ma mettre spiritualité ezama kambo étoile na ngande batale mobito yo étoile no zana étoile moko bo ezama case fo ko ma mettre spirituel po ko sala ma kambe bele ko leka biso batu auto initié na tunis bon par rapport ya ko babite ozana étoile moko bo ezama case to ozana lumière faut ko ma mettre spirituel pour pesa batu ba solution ko leka biso na connaissance batu o bapesa nga ba biloko wana ili mo mukumbari ya wana ezalaki batu o ya bokoko bangondi bapesa ba katanga ba biloko ba mkuwa ba nina ba mkuwa ba goril ba sayela ngai ba sala ba cérémonie ba kosanga na ba nzungu po bapesa nga ba kisa bitumba wana nazoki makambo wana ezalaki ancestral na monde oyo invisibilité za ba monde oyo batunde ba tangisaka biso mara nazolo ba rose roi ba maekari ba kanka ezali ba abe mutatangisaka biso connaissance wana pona église catholique ndeko mona kana eza ba secret bele bango ndi ba simbi bible eza ba chrétien bele ba pisom so tel na bible pisom ekoma na 200 mais na spiritualité ou biso totanga na catholique pisom ekoma esuka kiti na 500 pages pisom esuka kiti na 500 sikoyo maître ko bangisa ngai na komona oboye oza na avenir monene pe ya makasi na Kongo na biso ya lobi mais ondimi okota na ba spiritualité tango sala ba makambo wana famille na o baloba nini famille nanga bayebi déjà naza maître spirituel par rapport à l'esprit de domination bazali famille ko bando kotelemela mais soko bengi be esprit de domination au monde ba famille moya batelemela sous exact na mokili ceux qui va mettre spiritualité bazate c'est que na mokili pe makambo ekotala ekotambola te par rapport à propos spiritualité mutunyo sauter ayebi yango mais yango ba chaka ba mettre spirituel pour ba guidera batu mais la plupart ba mettre spiritualité pe toza ebele pour ça ba mettre muso spiritualité bango ba yaka rapona ko bebisa ba bongisa raté par rapport à quoi pour ba mettre spiritualité muso okene ko luka makambo okeluka makambo moko boye pa na bango ba esprit o bango ba ko contacter o ba ko signer so ba pacte eza ba esprit moko boye oyo basengaka makila yango moni spiritualité ezobeba batu mtu te nga na contacter te mettre spiritualité par rapport à nipo makambo na bango esengaka makila ezande par rapport à ba mettre spiritualité o bango ba contacter rande bango nde baluka rande bino bango nde bapesa bango ba branche oyo etali ya makila mais na kati ya spiritualité ndenge spiritualité ezala ba branche ebele ba branche ezali comme ba porte moto oyo akopona so na posa osala spiritualité oteka moto te ezali respecter ra mibeko oyo kosala po oteka bato te mais soko na kati ya spiritualité po oteka bato on respectera mibeko oyo kosala pe po oteka bato par rapport ko moto oyo ateka bato te na spiritualité oyo etali ya makila maka bato bakufa te baza bato oyo baliaka biloko makila te eloko tu ya makila akolia ngo te azo respecter be esprit wana ezala na tango signé par pendant 10 ans biloko na mingi ezalaka na ba maekari ezala ba rose quoi ako signé par wana na temps oyo ya 10 ans soki eleki bon kolia ne musuni asali spiritualité na ndenge moko ya malamu mais soki oza na pose ba sacrifice olia no nyonso mais yiba ngaka chaque année faut batu bakufaka otekaka bato donc spiritualité ezala ba branche ebele sikoyo oza na spiritualité ni donc la spiritualité na zana ba branche nyonso ndenge ni par rapport à connaissance on na luka to pe na tanga ki balakisa nga ba branche nyonso spiritualité dépendra randeka kala muntu na likambo oya zo luka parce que bato mususu akobe akocontacter te mettre ngandi na zabu na poso sela na makambo mais mutu ngwa zani na possibilité te ya mbongo mais zana posa akoma na mbongo se okobengi la yeba esprit oyo bakopesa ye mbongo mais se bapesa mbongo fo bato bakufa mais mutu oyo zana possibilité na ye azana posa salisa makambo ce qui a tient bon on a été peu besoin en ba esprit on a recommandé ba ko sala pe mabete na mbongo ne ka yango ba esprit ba ko zwa komba sacrifice ba biloko mokemi kete somba esili na siko yo na bando bandi makambo oyo osala na nini oyo mutu pe abike non na kendake pa maître Ousmane asali linga boye na réussir banda na koma na maître Ousmane na zaki na likambo boye makambo na nge koma boye siko nani yango penza pesa témoignage parce que toza ba preuve te lelo oye na malila show ezamba na biso liboso est-ce que babiloko salaka et salaka pe ba effet to ezalaka kende zonga to zolia batumbongo apamba. Oui, na kati ya spiritualité babilo on a sala po ezamba la liboso na ligi na chaîne par rapport on dépend na kopesa témoignage te ba tunde o ba contacter
na chaîne na ba msala onga na kosala bango nde bakopesa témoignage mpona kolobela nga na sala bona simbaka bona pesa ba pasteur boyekisi nde bazo contacter ba témoignage ba oyoka place wana nde ko comprendre que te maître spirituel wana aza makasi mpona ba niveau ba musicien na simbi ebele ezala ba pasteur o bazana ba limité nga na simbi ebele ponga neti nani ka limité banda bokangama na limité bino banda bokangama ka na limité do na commune mususu te ba pasteur bazara ba kosimba ba kisi banda ka bokangama na limité ezala ba pasteur na limité à cause na 15 mètres spirituels ou 20 mètres spirituels par rapport à quoi pour ba mètre spiritualité mususu akomona pasteur aza na église na ya monene. Mais par rapport à la force, pour chaque l'église des esprits, esprit monte, ils ont fait esprit monte, ils ont fort. Donc il faut ça là, au sein ça va mettre spiritualité, mais surtout ça la force pour nani makam. Au yoro loba l'église, moi bandimi ba qui mes attentions sur loba. Et ba pasteur ba muso bimisa ba tuma ro donne ba limiter pour pasteur obeti monte pochette pour monter là les kao. Ezani. Eza makambo o biso to pesa ka bango po bango suko bango suko basala ngo na kati église etake biso to sala ngo na kati ya temple ngo mona ka bato bakima kande biso mais biso na bango to sala ka pouvoir moko siko ba pasteur wana peso bo pesa pouvoir est-ce que yé pas na pouvoir ya pesa sous pouvoir et pas mutu musu yé akozala na pouvoir ya ko initier akopesa ye initiation o biso to pesite ndenge za boye nga na sala ka bona za na ba condition bo a initier yo l'esprit aux pouvoir aza pe na pouvoir ya kosambelela bato o baza na kati ya lingomba na ye akopesa bango pe solution bato ngo pe babiki na kati ya lingomba na ye po aza na pouvoir o eza ancestral eza pe pouvoir o eza na kati ya spiritualité la plupart ba pasteur ebele o baza na kati kuna ya limité basala mimi formation so moni bango na formation te baza na rose roi la plupart kuna nde to inisa bango pe to pesa bango makambo ebele. Ezala pende bazana soki pe bazu occasion kolanda émission bayebi déjà longyo bayebelinga awa te na manifa matalbe bayebelinga nde na village aya baya kozwa ba initiation village nini na village oyo babengi na Kinzamvu te kuna nde temple ezali o bayaka bayebi siko yebisa biso na yo moko bo a te voyant comme ça wana eloko te wana voiture te ozana ndako te pona oya bo baoti kutu kozole pa weekend kiako Montréal siko yo moko nano za nano boye siko yo zo pesa batu makambo bongo yo moko kozwa makambo te bon Jésus era pesa batu makambo asalaki ba miracle Jésus azalaki na eloko Jésus azalaki na eloko te na mokili awa na kotonga ba immeuble na kosala boye biloko na nyonso surtout ewotikala nango mais connaissance onga na za nango so na kufi nde na kokende nango tato na za na ba bien na ngamena oyo eza première mission na koloba te oyo ba contactanga te ba o nazalaka na bango bayebi oyo eza mission na koloba te nazala na bona koya pe na mutuka te na lakisa ki manga naza danger te nga na ye kaka kopesa ne message na chaîne awa etaki na promotion na makambo na nga o nga na sala o ba contactaka o bazwa ba solution partout o ba yambaka nga na ba chaîne ndenge na ndenge bayebi to pe ba témoignage o ba benga ka ba journaliste pe ba koloche bayebi bato balobaka nini à propos na ngai pona lekaka pamba na bémission te nga sala pe bémission na sala émission ha mais teke na ye awa ndene o pesa nde message na bato o baza musika to bato baza na pembeni awa akozala intéressé à contacter o pe ozala intéressé te ayoki na ye e bakise pe connaissance e bakise pe implice na o etali spiritualité siko bino na ba pasteur seke boliaka nzungu moko sani moko toliaka na ba pasteur nzungu moko sali moko na ndenge ya molimo pasteur aralali tokutana na bango na monde astral ezamaka kanya nde omonaka ba école eza makambo nango to be université eza ba makambo nango mona yete université o baza na enigma na ista bango baza technique université o baza na IS eza pe ndenge na monde invisibilité eza ba pasteur o baza na formation okomona epenga na kati peka ya formation wana mais pasteur aza na kati ya rose roi okomona bango pe batutu ya ba rose christian okomona bango na kati ya rose roi wana kaka bokutanaka wana bato na bato bana ba université na bango mais bokutanaka bosalaka récréation place moko bozosala ba calcul ndenge nini bokolia bato to ndenge nini bokokweyisa bato ndenge nini bokosala ba pasteur bakosalaka ba appel de fonds na bango. Oui, ba pasteur ba bakisaka nguya to pe ba bakisaka puissance pour na biso ba mettre spiritualité to landela bango to pe to pesa bango etali pouvoir etali
na domaine et église na onde bakenda au moins ba pasteur mususu otali na kino na pasteur ba komo ko sokola bato ba komo sokola ba jeune fille ba jeune garçon na bassin et ba milimo ne surtout e mabe bazana ba sokola bato na carte église mutara donc eza ba pratique moko bo ba ke ba église nini wana po wana eki nango ka théâtre ngolo o se référer na makamoko euti kala mingi te na Facebook pasteur moko bo so ezaki nango théâtre yo siko commission ya solo ezalaki théâtre te biso tozo ba mettre spiritualité biso to kendaki tina kin to kutana na ba pasteur wana to telemelaki nde makambo o bango basala ya église nini nga wotanga église te ekokimisi ba ndimine mais place oyo azali ayebi na ye déjà ba pratique wana bandaki déjà ba tupe ba yaki déjà asalaki ba tupe ba monaki ba solution maretu ba longola ba bilamba na bango mais ba monaki ba solution par rapport à ba pratique oyo asalaki eza makasi ndeko so mona na kata spiritualité donc ba pasteur biso na bango tozana misoko ndenge moko eloko ndeso différencier ka eza nde biso to pesa bango makambo na epete pona ya kosala bango to pe publicité to pena ya ko dévoiler mutu te mais place bazali ba o basalela ka nzambe bazaka moke ba o basalela makambo na biso spiritualité nde bazande ebele par rapport à ba branche o bango bakota po moni na église etonda église etondi e ba mindimi bazwe ebele passer azo katila mindimi bambongo ete faut pesa mbongo dimi ya boye ozo bénédiction bo tiens bénédiction par rapport au ndimano yo moni te passer ba $1000 na ozo bénédiction bo par rapport à ndengini yo pesa $1000 a waselo pour yaka makasi tope a ko invoquer ba dema makasi au mona vine ko marché mais pas ya nzambe soko kei bénédiction ezalaka nango gratuit nzambe pa pesa mutu bénédiction na ndenge oyo alingaka donc biso ba patient tozana biso ka ndenge moko mais biso ne toza likolo na bango po biso toza ba maître na bango spiritualité ba pasteur ba yebi o bango baza bakuta na bino ba maître bo pesi bango ba kisi mais ce que ba ndimi o baza net ba innocent baza ba yebi na bango te ke pasteur na bango ya ba makambu o ya spiritualité ya makasi siko sort na bango zaranini sort na bango eza na ngwe loko te par rapport à quoi pour na kati ya Bible to pe na kati ya église pasteur azote ya bango Bible azote ya bango makambo eza na kati ya Bible ye a kosala ba prière to pe assemblée la bango ba invocation oyo abetaka bango bazalaka na pasteur pe pembeni te pasteur akendaka déjà asengaka na monde ba esprit ba ye pour mon chaque jour avant to la mo eza déjà makambo oyo na monde na biso invisibilité to préparera déjà ndenge journée ekolekela Satan ndenge azawana o ba bengi Lucifer to babengi na kombo ya Ibile pour Lucifer to pe Satan eza kombo oyo azongo na awa na mabele mais azalaki kuna babenga ange de la lumière ange Azazel kombo na ye na lole ezalaki wana mais soko bengi Satan na ba pratique ya ba ange de Azazel okomona akoya akoparaître na mabe ote oyo kobengile na kombo ya Lucifer to pe na mabe ote kobengile na kombo ya Satan mara na monde to lobaka ate mokili ato na monde kasi nzambe alobi le monde est donné à toi Satan par rapport à quoi moni monde wana moni ya monde so balo lengo ko magani ko maga demot kasi faut pas comprendre que mokili oto zali eza biso te toza ba passager eza mokili nde eza nde ya diable nde nzambe na cheki Satan na ba esprit ba ko fanda nde na mabele awa toza la masole bele ya kosola nao mais le quoi le zana no émission ya liboso to remeka pe ko sala ba séance ya ba émission siko yo biloko nini yo traitaka batu nini yo salisaka bambongo bimisaka spiritualité na yo eza ndeni obomaka opesaka ba chance mabala opesaka ba chance misala yo spiritualité na openza ya makasi zani spiritualité na ya makasi ezali et promotion musala ndenge zana oluka musala ozwa musala te oluka mukanda te ozana posa retour d'affection na sala yango ozana posa promotion makamne kende liboso ozana boutique te ozana maison te ozana église te ozana entreprise na ozana posa makambo ke liboso na kosala ozana posa tir client na sala ka à propos ndenge lobi multiplication te pe ba porte-monnaie magique multiplication ya mbongo ezala raté par rapport à ndenge mbongo babimisaka yango mais ba multiplier yango te muntu mususu akoluka $100,000 $200,000 to azoluka $1 million soki nzambe nde tobota mabonzambe atie ba riche fo bazala ba pauvre pe bazala ba pe o bakozala pe na ba bozui moko ya 4
kati pe il faut bazala na mokili aiza mutu mususu azoya koluka te maître spirituel te bimisila nga mbongo mbongo babimisa ngo oui bien sûr bakobimisila mbongo parce que po ozwa ngo comme compliqué boye bete pona nini étoile na yo wana maître spirituel te wana tangi bien te étoile na wana na mbongo oyo za na ngo posa e bala ni te po par rapport au tata nzamba cheke na mokili mbongo ko sura na ngo za na sura 100 000 to 200 000 $. Na monde invisibilité ba devisa mutu mbongo mais c'est pas déficit mbongo mais mbongo soko ba déficit ngo sale na ozapena temps ozongisa mbongo te ozongisa la bango ba doa bazongisa ba doa mususu ezalaka makila bato bakokufa mais ba doa mususu ezalaka te ozongisa kaka banini okezongisa ona sina babola okabele babola bape okabe babola okabela bango ba ale ba doa na to ba esprit ba yambia ngo poso so salisi babola eza ba pratique mususu na ndenge ko salisa babola eza mabe to ndenge ni bino siko bokoti suna mamba babola bo bato bazana ba orphelinat bazana bani bazana besoin lisunge yoana siko bino boye lisusu bokoti susu na kati makambo ngo bo ndenge ni kasi bazana posa ya lisungi mbongo nyonso tu eza na mokili oyo eza na ange oyo babengi maman ye mutu azalaka responsable ndamba atyai na mokili mpona oyo etali recherche ya muntu mbongo wana nyonso tu esimbami na kati ya maman ndenge aza wana na kati ya spiritualité eza na babiloko mosusu etalaka nanu étoile makambo mbongo eza makambo fo mutu po apesa mbongo te mpe aprogresse vino fo azala grand maître spirituel oyo atangi mpo ayebi po étoile ya mutu soki aza na mbongo te eza faible mpona kobwila ngo fo kocalcule tarmat ngoli bafo kocalcule nde kombo na ye kombo na ebimisi toza na 4 éléments toza na baesprit ya moto toza na baesprit ya mai toza na baesprit ya mopepe na esprit ya mabele okobenga 4 éléments baye ocalcule tarmat ekobimisa somme ya mbongo oyo akozala nango na mokili po eza bambongo mosusu oyo asalelaki deja ekobimisa eza bambongo mosusu oyo etikali me nano azwi yango te aza na mposa azwa yango na facilité te mpe makambo ne ekende na facilité eza bato mosusu bayaka baesprit badefisi bango mbongo ndenge na expliqué badefisi bango mbongo mpo par rapport ya étoile na ye ndenge nzambe atielaki ye akotikala kozala na somme ya mbongo wana te po eza na motu mosusu akozala homme d'affaires mais aza président de la république te po soko komi président de la république okomi na mbongo ebele mais soko za homme d'affaires okokana na président de la république te par rapport ya mbongo eza makambo ya étoile mais étoile motu babrilaka ngo to soto leki na bemission na koexpliquer bango makambo oyo tout oyo etali spiritualité oyo bango bakosenga na koexpliquer bango sikoyo neti kombo nanga malila na mizweli na nga exemple to meka na kombo nanga malila sikoyo so na bina leka na tarma ko sandeni mara oleka na tarmas mara komono nanu mara tarmas na tarmas planète vanétique na kombo na nanu ndenge ezana ebimisa na na planète ya mai na planète ya mai yes we boyoka maître zela nanu bandeko na ngai ya malila show télévision vike na kobomisa ngai boyoka nga na planète ya mai o malila na planète ya mai toke avançons oui na kati ya planète ya mai ozali bato tout presque bazala mimi na planète ya mai baza bato mo basufara na vie te par rapport à quoi par rapport à l'esprit ya mai bazala trop puissant te baza pe trop rapide pour mai moto mai bomarango mais ça ba moto mosusu pe mai bomarango te eza ba moto na ndenge ni o moto o place de moto pe sata fa en enfer ata mai ye fox mai ekoboma yango te mais ba moto emiki to bomela yango kana na mai ma planète ya mai oza planète moko eza élevé to pe eko faciliter un peu makambo ebele etali spiritualité siko donc neti nga na mai bo neti nga na mwana mwanda oyo eza ba coïncidence te oyo nga na oyo na mwana océan malila na mwana mai na mwana pa mai akoza pe na raison maître akoza no pe na raison on continue siko maître tango otala bongo après siko étoile na ngai siko sandeni kasi étoile obazato bazala déjà na kati ya mai étoile na bango ezalaka facile na kobrûler po yo na mona makambo nange kendaka wa maître oui bato mai ngala lelaka te na kolela lelo lobi omona donc situation c'est décompté
kasi eloko esalaka ndenge wana oza na planète ya mai mpe bilima ya mai batambolaka parci par-là bazalaka bakoyoka kolela ya moto oyo aza na monde na bango oyo abimeli na monde na bango bakopesa solution mbala moko mais eza baplace mosusu moto aza na enfer yango bato presque moto azosouffrir okomona mingi planète ne ezalaka na moto planète ne eza na moto par rapport a place oyo aza jamais kokende kofanda na place ya chaleur aloka afanda place moko eza kimia pour aluka se reposer pour résoudre makambo mosusu wana bato ya moto ba planète ya moto bato oyo so bazalaka bien oyo bazala na planète ya mopepe mais eza pe risque par rapport à quoi pour ils ont un musicien moko apelaka makasi to pas opela mikolo oyo abenga banze moni pe beta marabora ape ba hasala wana eza maison so zi Davido na abenga indusaka za jean mais bazana maison moko hasala ava benga ba demo eza ba Marie Jeanne oboyo ka ba Marie Jeanne ba la reine Kaja oba ba Minata eza ba demo e ba Maria Valence wana era benga hasala na eza na demo moko hasala aparetaka wana na kati ya hasala na maison wana azana demo o abengi Ubi Subian azana aza mama ya ba demo to pe mama ya ba jini ba demo to na ba jini to bazana se na ye pour en faire soit aux Satan azali empereur soit aux Belzébuth azali prince ya ba demo Astaroth wana aza demo moko azala babengaka les grands dick azala mimi na France biso na Congo toza na so totali toza na fok batia léopard mais léopard na biso ya Congo etake pouvoir eza penza makasi te to pe na spiritualité o bato ba memi yango penza makasi te na ndenge ya niveau ya Congo ya mona léopard na biso eza resté par rapport ya coq o bato ba tiaki na France pour coq wana eza troisième personnalité en fait bazo konza ba makambo yozi élimination ezala la sélection ya ba président bakenda kokuta na kuna eza ba président mosusu ya mamboka basinesaki eloko basinese parti moko boye mais parti o basinesaki amiyebaki te batindele demande atangi asigné nzoka akoti na franc-maçonnerie era akoti na franc-maçonnerie ayebaki te akei era la moka bomona akomi déjà na voyage astral et on est ko sala ni te eloko tindela ki kasi osinaki déjà comme membre na biso etaki na monde donné ezalaka soko kei moi ozonga lisusu ezalaka te pa bi pouvoir tout epesami na kibokonzi oyo e pouvoir on eza pouvoir mo utaka epa nzambe te eza pouvoir oyo satande muta konzaka yango sikoyo voyage astral yango yo osala yango pe voyage astral tosala yango par rapport ya ba dossier ya bato na minute na sala so voyage astral te pona komanda ba identité te pe ba esprit bazalaka pembeni na ngai so na zana posa likambo na tangi ka ba esprit te pe ba bengi ba nkulu ba binyumba on a ça la partout na ben bokoko e ba jean tout ngana ça la mais domaine na za basé na bokoko ba ginyumba ba ni ba yaka rapi pe ba za makambo makilate ba tu ba zo ba solution rapi o telle spiritualité na ça la makambo o ka eza famille no poste na point na singa ba set te ba koko ya famille na yo ba fongole porte aux pe ka solution ba la moko ko ça la voyage astral to ça la voyage astral soki ne mutu aye pa na ngai na ça le kambo na ko ça demande après demande na sali voyage astral na ke pour na propos makamne na pe solution et sili na wenga moko bona ke na sala voyage astral na kendaka lisute ko kenya na voyage astral ezalaka na kendaka na fin ya année wana na kesko na voyage astral na ke to sala 3 jours 4 jours bonde to zongi parce que okufaka ba nanda kuna bino baye barake o voyager to oki marana no kei na bamboka to na zamba ok na voyage astral après 3 jours zongi vrai voyage astral les alifs basala on anda ote pona ndako robaluka pe bote pe koza na chamba pe okangama eza assurance te bakenda mingi na zamba bata place moko boya malamu banzete ofandi obengi be esprit ba protéger corps na yo ok so que 3 jours 7 jours pour voyage astral les aso ok eza mandeka monde na biso ndenge monde ezali eza ba payé ozokende na France ezokende na États-Unis voyage astral pe za la rende on faut que na bit ya place ni ezokende ba bengi ba les tout la lobi ba été ba maikari ba rose ba formation eza ba clan ndenge na expliquer eza ba clan ba été o formation ba représenter ngo bo été gagner dangereux pe ba représenter ngo e na boye eza ndenge mais ba biloko to wana ba science wana eza nango limité par rapport à ndenge na coutume et l'équipe coutume eza eloko moko
ozozo makambo na facilité ba ancêtre to ba nkulu bazo peso ba solution na facilité mais so ke na makambo ba esprit okolanda obe esprit ba koloba yango nde kolanda mais na kama kuti mo kolanda te obe esprit ba koloba siko basi babotaka te ozana besoin libala ou bien mobali azo monde so pasi ba problème na ba foyer mobali azo ba mbanda bosala yango pe. Oui, nous sommes tous na sala na ngai yango na spiritualité moi ça zobota te eza ni tato atambola ki mabe na vie na ye ou bien ba bloquer ki pour moi ça zobota te la plupart c'est la atambola ki mabe to ko luka to singile ende bolimbe si to fungoli ende to fungoli place azala ki bloquer so ba bloquer ki na mai to ki fungele na mai so ki na zamba so esprit ba chenga na cimetière yena seli banga e pla actu yena nzete ba kanga ki yango to ko fungola epe aboti na ye. To bazaye ko bimisa bambongo na ba toilette OK boye sala boye papier mona o kangengo boye après moni ba écrit moko boye bimi ba komelio somba boye est-ce que ezalaka mamba solo to ya lokuta to ezaki na ba escroc te ba pratique wana nga vraiment na zoki ba enseignement na ngote nga na zoki ba enseignement mususu po ndenge to kenda ba maître spirituel bazana ba enseignement na bango ba pesa mutu na ndenge ozo evoluer to pe na ndenge ya connaissance na par rapport à biso ba enseignement o biso to zo yango te po biso tamso na catholique ba pesa biso ba prière ba trido ba sainte Rita de Casse ba Vierge Marie ba pesa biso ba prière ya Saint Boule Vexe po Boule Vexe makambo ba pesa biso ba prière ebele mais na ndenge na nga na yoko kutana na kutimba expliquer nga to ba pesinga pouvoir ya kutimba ko singa na kinkulu ba ko singa na nzongo ba to kesinga na maya moto ba beti mbunda na village ba pesinga pouvoir ancestral o ba bengi ba nkulu ba ye ba accepter na zo pouvoir wana pona salisa bato to salisa bato ya famille ya catégorie nyonso oyo muta kozana ngo po ça été problème azana ngo po ça to ko salisa par rapport à identité na ye a rotinda to ko localiser to ko benga ba ancêtre ba centre na ye ba ko ya to ko sala na ba négociation ba fongola les portes pour négociation ba ko fongola kaka par rapport à ko po ba ngompe ba komi déjà ba identité eza vraiment ndengwana sikoyo neti yo koma naona kinkulu mingi yozo sala bokoko pe futaka na mbongo te mais mutu mususu mona otala biso bo na sepel na ngana maître na abengi maître na problème boye mais loko yo sala bokoko est-ce que vous en avez besoin bon. Et là, on est surtout dans la spiritualité, bah sombaka. Et ça aussi la boko, bah kasu, bah chama, bah betabi, bah biloko, bah zoele lemba, bah binyumba, to sombaka. On a tali makamo, tali spiritualité. Pas beaucoup de somba, bah maya bibembe, to c'est la. Maya bibembe pas l'ensemble. Car c'est ça, bah mort, bah les morts ne sont pas morts. Et tout ce bien bankulu, les années, les esprits, bah tu vas couper, l'amba muta couper, au bé, bah pratiquement bah bien la ngoka bankulu, bah esprit. Oh ba kufi ba ngonde pe bala muka siko pardon maître ba mayanga bibembe bo sombara na morgue bo coopérer na bata ba morgue oui ba maya bibembe to sombara na biso yango partout place oyo to kendara déjà ko somba yango ba tekela biso yango to zoka na biso pe déjà yango iza bilamba muta kufele lamba na ye to sombara na ngo to sela ngo makambo oyo tali na domaine na kuti les appels ba mususu et azala pour ça ba initier na ko initier pour na tangi ba branche belé na ndenga spiritualité za makambo ona lobi lingi nkulu mutu mususu aroza na posa nkulu te azana posa ba ko na ba formation te ba ko na ba science oya akosepela na ko initier mutu ko pesa mutu porte te pe ko mema mutu na po eko contacter na ko la so avantage na désavantage avant tout ça la musala ngana zala randengwana na kotuni so est-ce que on a pour ça pratique tout ça ba esprit ba ya place okozala o so na bango te o mona bango to kozala pour ça ngana sali yo mona réaction ya ngonde to tuni saka bato ba wala pesa na prix nango te ezala na prix te lo on est surtout na spiritualité nde to somba rande ba matériel esili président bilo mususu mutazane président de la république azane na mbongo belé soko zana pour ça eloko okosenga yembongo te yo kolobele ka ndenge zawana bokine bozulanga eloko bozulanga eloko bo ekoya eza mikonze belé to simba to pito sala na makambo na mboka oyo kana na matadi awa bakenda ko suma ba biloko eza ba mikonze misusu ko to bakenda tina ba village na bango bazwa kama belé ya village po ba leka na ba promotion mais donc ya belé ko loba ezate ba o ba yebi nga ba yebi déjà la spiritualité na yebi place na telemi na yebi ba solution on a pesa rabat maître na romona yo ozamona muki mais na rokola na spiritualité o leki bato belé mais
Pour la nini kasi bozo sunga mboka na bisote la République démocratique du Congo ba guerre na ba este ba okufara na ba courant na ba mai ba bazo kusala ba accident surtout na biso na province ya Congo central là toko leka 2 mois te accident toko leka 2 mois te accident siko bino bato e bo simbi spiritualité soit disant bozo betaka tolo ke ngala sala ka bonga la sala pourquoi na kitala tala na bino bo mona ngote ou bien bozo lingande bat ba yepa na bino po bo s'enrichir ba pesa bino mbongo bo so ba même bato o ba ya repa na biso te ba to o ba sali sa ba makambo mi kondition luka ba sacrifice par rapport à ba grade o ba zo luka ba mata to sali pratique bato ba kei ba kufi ezama ma spiritualité et logo on a repesa to be conseil na repesa yo na ba so connaissance avant obima muntu il faut que sambela ko bondela nzambe o ya keliyo a protéger pour protection divine to senga ngoka epa nzambe eza l'esprit ata protéger yo eza egoza na ba limite mais o nzambe a protéger yango nde eoleka na efficacité o eta la spiritualité par rapport à ndengwana nde na question oyo tunisi donc wana eza ba sacrifice bino mongo bosala rango oui ye aye epa na biso eluki sacrifice ya kozana posa teka muntu ya famille na été azana possibilité biso pe to lebele kende ba place ya banzela bo sala bo tanga prière bo boka eloko bo kunde eloko bo akeye bato bakufi amati promotion na bato o bakufa eza bato o bazali faible baza faible na spiritualité pas mutu o aza fort mon ate bato mususu bo sali accident bozaki 30 29 bakufi te 28 bakufi mi bale to moko batikali ba o batikala bazala na bolo baka baza nzambeti kaliza ba o baza préparer o basambeli na bosolo ko sambela e Jésus Christ Jésus faut sambela na kombo ya Jésus Christ Nazareth pour okolo baka Jésus Christ osuki wana ezana pouvoir démon apparaître ba bengi antichrist c'est dignos azala na seti mutu na ba branche o etali na krati ya monde ya spiritualité azana seti mutu et ba Jésus baza ebele ba Jésus ça kota sala ba théâtre ba Jésus de mbandaka na spiritualité maka na ngai muntu po biso totangi connaissance ya Bible to yebi bezebu to benga ka prince ba demaza na Bible ba mama na tangilo ba prince ya richesse baza na kati ya Bible Bible muntu akomiango mais connaissance oyo eza na spiritualité oyo eza caché bino ba blague bino ka connaissance enda mais la puissance mais puissance 23 et puissance 54 et puissance 57 notre père n'a pas oza na problème au côté na toilette tangi notre père obimi bo problème oza na ngo aussi là problème au bassin la notre père mi ba problème nyongo za na nyonga mutoke na toilette tangi notre père 3 fois ou 7 fois lobi ba posa no ko bimo so bimo mala mo muta nyongo lobi pe mo na makampe tout a doser na ya zongi na ye nzambe na ngai nzambi mwa nzambi wani kaka bwalu bwajikema makambo to découvrir kaka siko maître na ebité awa orosela biso ba démonstration démonstration de spiritualité eza na ngwe lo te mais marato al bakate feza radio te la ramo likamo o eza moke na spiritualité démonstration vraiment eza na ngwe lo te une démonstration de spiritualité eza la moto o contacter ngana ba problème o eza na on a pese solution nde ba bengi démonstration bande ko balandi tokotika bino total nano musala maître arosa ila biso so peza so peza lokota bongo tokozonga maître siko wana ozosani tout ça la vraiment démonstration ya moke ya relaxake makambo ezali pour démonstration na sala na yango soute appli pa ba chaîne open les gabayebi na sala pe sur ba démonstration nga koma ko lobara na pesi message esile nango siko tomoni sani tomoni bougie tomoni ba corne zawana weekend surtout loba monoko moko donc opelisi déjà bougie sani zawana nzeta kombo poani o pumbwa tu tozo pumbwa na biso te mais tozo localiser makambo o itali spiritualité qui pour balobi TV za radio te ndeba be TV za radio te tozo localiser kama makambo ya nkeka itali spiritualité esili nango ngo sala bongo oza ko invoquer te kasi on a lobi na spiritualité eza nango kama ba branche ya moke to sayelaka par rapport à connaissance au biso toza nango na spiritualité eza nango ba branche mo ya moke to la donate by say
Ben ça était mais démonstration ils en ont le côté. Na kata spiritualité à démonstration ils en ont le loko, ezate so la sara ki makamune ezali. OK. Pepe kisimike malayala kisimike ntoto kisimike maza kisimike mupepe chatanga kalenda ko sunda d'abord le roi de Chicago le roi des informations sunda d'abord le roi de Chicago le roi des informations chatanga kalenda sunda d'abord le roi de Chicago le roi des informations Sunda d'abord le roi de Chicago le roi des informations wiza wankulu Uzman 7 ina mana diam filo Uzman 7 kisi samankuru ina mana diam filo On se met la bague. Belaki OK oza na planète moko oyo eza planète ya mai yango nasengaki mai ko localiser etake naza awa na plateau na yo il faut na benga be esprit oyo to pe ya mai bankulu ba répondre na citation au bosengi comme ya démonstration on a lobeli bino démonstration eza nango eloko te malgré tout na préparaki na ngati na ya to pe na sala démonstration na émission etake bosengi na sali oyo bosengi na minute oyo Sko oyo waneza mulangi wanezani oyo eza nango mai yango pe na sengi mai par rapport à ni mai oyo yo yango ni po yo mto sengi démonstration senga na posa na sala na sala na mai na o itake yo osengi yango na sala na mai na yo oyo de démonstration bon elo ni ezala na kopo wana
na kopo wana eza eba lobi kopo ya tope nkinzo tope kia lolendo tope nkinzo kia mayali ezali nini na kati ya kopo nyonso tolobaka emona ate biso ba coutumier tope ba pouvoir ya ba chef coutumier ezala ni ezala na kalebas nzungu na nzungu wana yo soko zana ba problème o etali spiritualité okoya ete mettre na ba problème na zana ngo etali spiritualité na olobele loba na nzungu wana ba nkulu tope ba ancêtre ba yoka nyonso koloba na nzungu moni makambo esa esala metenge na senge démonstration fona loba na kopo tope na loba na nkinzo pona senga na ba ancêtre tope na ba ancêtre pouvoir o yanza ancestral et l'axe batuke makambo ezali na kati ya spiritualité o etali bokoko bon mutu aneza ni ya likako mutu o eza na ngwe ya likako par rapport à ndenge ni pour pouvoir tope mutu ya mutu ezali na temple o koko tope batikela ngana eza na kati ya temple place na sala ya makambo na ngana village kuna nde makambo ezali na kati ya temple toyaka kana émission toyaka représenter mutu o ya moke par rapport ya ba ancêtre pa ba bien ancêtre ezali mutu o akufi o ozo invoquer o tope ya famille na yo bango nde bazo pesa ba bikisimika ntoto bakisimika mazi bakisimika mu pepo baza ancêtre za ba mbengo aza ancêtre mageto akenda na mai par rapport ya destiné oyo nzambe atindaki yango nde akendaki na mai ezala ba na mbanza Kongo oyo ka ye kulumbimbi o place mama ki pavita kangama wana na mbanza Kongo wana ezali bankulu nde par rapport à chaque mboka okende komona bankulu bazala rafo te mboka oye bankulu kinganya za mboka chaque mboka yango mboka na mboka ezana sorcellerie nango mboka na mboka pe ezana bankulu nango ezana mutu mosusu akoza la maître spirituel mo ozosalela mutu le kamo moko bo fo mutu ngo akende na France avant ba esprit ba kende na France avant ba esprit ba kende na France fo ba négocier na kinkulu oyo ezana kati ya France tope be esprit o bazana en France o science tope ya o ya bokiboko tope science na bango fo négocier na be esprit bazana ba PCNZ nzela akoti apesipe mutu solution asali makambo na ye azongi eza ndenge mona ba président vokota na pays ya mutu fo senga permission po bakotisa yo maître sikoyo soki neti mutu aza neti musika aza na besoin na yo maître na ningi nasala bona aza problème boyo sikoyo il faut mutu wana akoma to obosaka ndenge ni en distance. Oui, tout ça là, on a à distance par rapport à quoi. Pour biso to bien à bankulu to be esprit. Esprit ça comme en général. Ba identité auto bien à ya za na facilité ko longa awa. Pour esprit à cause la awa. Ako raisonner minute o aza na France avant une minute akoma na France. Eza ndenge nzambe catégorie apesa ki bango. To be pouvoir nzambe apesa ka bango po baza na nzoto na biso batu. Te mais yo mutu bo avant aucun faut il y a autant. Faut voyager au matiba avion pour qu'il na mboka mais teke na esprit to sala na biso pe à distance soki pas na poste paiement pe to sala na biso pe musala en face bon siko yo base za oui nga base vraiment temple ezali na Kinzao kuna nde na sala musala o ezali makasi ba misala moko muke na sala ngo a na mamatali mais o ezali makasi na sala ngo nde na Kinzao. Tokomo koma na suka ya émission na biso weekend kiaku donc soki tokoki vraiment clôturer émission na biso maître na ebité nini oyo okoyi ko ebisa sikona bandeko basa ko landa yo sikoyo ba moni démonstration ba yokiyo nini okoyi ko ebisa bango pe numéro à contact ezani. Oui, le libosoka na rolo bila bango bobanga na bino ko contacter te na yo pesa ka message na zo pesa ba solution makambo o to etale spiritualité ba problème o zo déranger za makambo so na tangi et ba promotion mosala et ozana posa ya mbongo pour que monnaie magique za la raté ozana ni ozana carnet bleu du bonheur o zo pesa moto mbongo po o zo luka pour que monnaie magique pour que monnaie o eza eloko eza magique sur ara na temple jamais ko bima libanda mais so yo ko luka pour que monnaie yo ko luka carnet bleu du bonheur carnet bleu du bonheur na ko pesa na ko sala yango oyo e montagne so bimisaka na ko sala yango eza na posa ba makambo na etambula yo makambo zo marché te na zawa na yo za na posa ya promotion et va passer pouvoir boyebi na pesa bino déjà et moi c'est mobile akima to pe moi so na posa ba mibala mbongo bala ndara et na moi c'est makambo ezo marché te nyonso zo sala ezo simba te na obota raté na zalio na obala raté na kopesa o na ndenge ka ba ancêtre na bino bankulu nde ba kofungola porte ba kopesa o solution na za ona mutu moko ye moko ko benga bankulu te kasi balobi faut ozala initié so oza initié te obenga bankulu koyata yango monaka na famille bazalaka na chef de famille pour na nini ba chef de famille pour yaza initié na famille azo contrôler ba tunyo surtout na kati ya famille mais yo za no initié te obenga bankulu bakoyata
baoya kosalani baoya fo ozala initié po bankulu baya basalela o makambo oyo etali spiritualité souvent bato oyo bazalaka azobenga bankulu baye bankulu bayaka mimi okomona soki ezalaki koko na bango te soki tanto mama na bango soki mama na bango te papa na bango aye aya koyoka mwana na ye azolela ni omoni mpe bu makambo na mpe efonga mona eza siko andeo eza makambo siko ya famille mais oyo fani na oka bobenga nkulu moko ya famille oyo oyebi te omona pe te okobengela ye ndenge nini oyebi mpe catégorie na été ayaka ndenge ne ko yoka lisolo na zato za na koko moko bo est-ce que bi comportement na ye pour spiritualité c'est là avant na ça le musala elle a bi na ko benga bankulu eza ba ancêtre ya famille oyo yo ba kufeza ba noko ba nani ba ko biluka nkulu oyo mutema malamu yene to na ko contacter pour apesa o solution bo so ko benga bankulu oyo to ko benga esprit oyo azana mutema moko ya mabe so na pesio a collaboration na a sala pe makamo moko ya bien te fona bino mo pe bakuta na ba résistance moko. Oui, tu écoutes souvent, tu écoutes vraiment. Mais Nzamba Sunga, numéro de contact est plus 243 89 56 59 981 plus 243 89 56 59 981. Numéro de contact, il y a ceux qui ont contacté, tu peux bénir. Ba problème tout aux anons au état de spiritualité tu peux aux anons pour ça autour ça avant ça les cambo na zawana na ko expliquer so aux bismillah so aux intéressé na ko pesa solution tu peux na ko expliquer ndenge ya ko saela po okota ko ba kota kana no tina endroit moko oyebite il faut ba expliquer yo ndako wana so kiti bo chambre na ngo kota ngo bo mais chambre wana so ke o mona bambo bazala ko na spiritualité pesande on jamais au contacter maître spirituel au kota mbala mo faut que tourner ça avantage na désavantage les cambo ko salisa ezani ni ngani na ko orienter so ko sepele na ngo o salisa so ko sepele na ngo tu botiki. Merci mingi bandeko balandi ya Mali la show télévision wana vraiment toyamba kinde kona biso maître spirituel o penza ayaki ko biebisa biso misala oyo asala kana nzela ya spiritualité bomoni ndenge asali pe ba démonstration na ye awa donc makambo nyonso oyo bozana ngo besoin numéro ya contact ya ngwana numéro ya contact na ye yango wana oyo apesi mais bino pe bana nzambe bolemba te na ko bondela boyoki ndenge maître alobi ba o bazaka ba esprit faible nde bazwa makana makama mais ba o ba yeba ko tia mabolongo na bango na se na tongo avant bima nzambe batela ngai batela libota na nga batela bana nga batela mobali na nga batela ndaku nzambe abatelaka pona ko épargner biso na ba danger na ba accident na ba incident nyoso tokutana nango ezaka ta musu volonté nzambe te metango bimi na ndaku na yo bonde nzambe nazala mingi ya koloba te limbisanga na zamuta masumu mais batela nga bisika na okende kokende nanga kozonga na ngai batela nde tomona ni mbala ya sima kimia esengo na mabota mabino merci pour na abonnement merci pour na nyoso boza kosala na Mali la show télévision nde tomona ni mbala ya sima na numéro mususu kaka na maître akozonga lisusu ba suggestion na bino ba question ba préoccupation bobengi ou bien bosali ba commentaire maître akozonga pour na ko répondre bino kimia esengo na mabota mabino bye bye. Bana nzambe bolemba te na ko bondela boyoki ndenge maître alobi ba o ba esprit faible nde bazwa makana makama étoile nangande batale mobito yo étoile nozana étoile moko boza makasi fo okoma maître spirituel po okosala makambo ebele ko leka biso bakuwa banina bamkuwa ba goril basayela ngai basala ba cérémonie bakosanga na banzungu po apesa ba kisa bitumba soit ba maikaribe kanka ezali ba abe mutatangi sara biso connaissance wana pour l'église catholique ndeko mona kana ezana ba secret bele bango ndi ba simbi bible ezana ba chrétien bele ba piso so tel na bible piso me koma na 200 mais na spiritualité ou biso totanga na catholique piso me koma esuka kitina 502 pages na commune mususu te ba pasteur bazara ba rosi ba bakis bandaka bokanga na limete mobo a te voyant comme ça wana eloko te wana voiture te ozana ndaku te pona oyabo ba otikut kozoe pa weekend kiako Montréal siko yo moko na nozana no boye siko yo zo pesa batu makambu bongo yo moko kozwa makambu te do bisna ba patient tozana bisoka
ndenge moko mais biso ne toza likolo na bango po biso toza ba maître na bango spiritualité qu'il auto zali za biso te toza ba passager za mokili nde ezande ya diable nde nzambe na cheki satana ba esprit ba ko fanda nde ana mabele a pesa ba chance misala yo spiritualité na openza ya makasi zani Tarmas planète vanétique na kombo na ona ndenge ezana ibimisa na planète ya mai